te bale basaleli équipe ya technique na nettoyage basalaki si bakendaki. Mais ebike biso toza tour ya midi, sikoyo nde toza boye, batterie ezomona te. Batterie avion? Avion opela te. Donc moyen bokende Belgique eza te? Po tokende eza te. Mais ngai nakoki kopropose bino naluka batterie, bobanda na France, nsima bosoki na Belgique soki batterie emonani. Est-ce bakondima? Bien sûr. Na propose bango. Na propose bango. Emama embadi mama, bana Bruxelles, bobanga te, après France tozoya. Allez, botenir nga rigueur te, eya na ndoto, toza na ndoto. Oyo nyonso totala video, ayebaki kotala yango à partir ya ndoto. Rendez-vous à ne pas manquer déjà, c'est 28 juin, hein? Méga Place à Paris. Réservez déjà billet na yo na ndoto. Nkela yangani azoya mpe na ndoto. Tozoya, bato basomba babillet Panama, Belgique, tosomba babillet le 28 juin d'abord na Paris, na Méga Place. Ça va être du ouf, comme fille de ouf. Tozoya déjà, makolo eza na nzela. Donc le 28, somba billet. Ah, eleka bion nyonso, ezala bion. Ah, na na kati ya toza na avion yango oyo. Aisu, loba na ndambo awa. Bon, tokende. Aisu, loba. Eh oui, coucou les gens, on arrive déjà à atterrissage forcé. Donc restez branchés, à très bientôt les 28. Voilà. Kela yangani position. Bazobenga benga. Déjà nayebi ke bosombi babillet, bosomela na bakoko, fo bakoko baya. Ya mwanza, naza na avion. Bon, is good, hein? Toujours le 28, occasion à ne pas manquer. Babi ba le vrai vrai boya. Bosomba babillet, baye ya mabidi boya, baye ya yenga boya, baye ya yesu boya, baye ya mobikisi, baye ya nkela, hein, baye ya phénomène, baye baye baye, tout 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 tout. On est déjà là, on est déjà là. Bientôt là, on va décoller. Allez, on vous aime beaucoup. Bisous. Eh ouais. Bon, on est là, nous sommes ici à l'aéroport de Charles de Gaulle. Ah, parce que l'artiste, tu veux récupérer l'artiste, artiste congolais, Kela Yangani, Mabidi, Mimi Kabongo, qui encore, Aïda, nde bango bazoya lelo, deuxième délégation. Troisième délégation mpe eya oyo biso nyonso tozela. Bino bozala déjà wana, bozala connecté po bokorater eloko moko te, parce que baartiste na biso le 28 baa na la Mégane Place. La Mégane Place oyo eza salle oyo bakobeta le 28, oyo bakopresse le 28. Tomesana kobeta taka to makambo ya miziki, donc bakozala wana le 28. Biso tozala na tokontinue kosomba babillet, bosomba babillet na bino, parce que baartiste bazoya koyenda au grand complet ndenge bolingaka. Troisième délégation babi mpe ezali, troisième délégation ezali Rosa, Rosa, c'est ça, oyo nani, Jérémy, oyo susu nani, baza mo ebele ebele ya troisième délégation mosusu mpe ezali oyo bakoya. Mais oyo eza deuxième délégation, déjà baza awa, déjà baza déjà awa. Oyo tomonaki première délégation na di esobe azalaki wana, mobikisi azalaki wana. Oyo sikoyo deuxième délégation: Mimika Bongo, Kela Yangani, Mabidi, Eyenga, Mimi e Aida. Bango nde moto tozozela sikoyo, ifo bakoma. Troisième délégation mpe ezali, ngai nde nayebisi bino, eza Ronsa, eza Pierrot, eza Jérémy, eza Vie de loin, qui encore. Donc bango wana troisième délégation oyo bakoya, bango wana. Donc bino déjà oyo déjà bosombi babillet, boyeba déjà ke artiste na bino baa deya na pays. Troisième délégation mpe oyo ezoya, boyeba déjà ke non, délégation eza mobimba. Donc nini eza ya kitoko mpenza, donc bakosala bino nini moko ya kitoko oyo ya bien. Oyo bino moko bosentir que non, jeza kitoko. Biso toyaka na aéroport po toyamba bandeko na biso nde tosala mosala kaka nde tomesana kosala parce que toya na aéroport. Na aéroport toyoka bango, tozela bango le temps bazwa bagage na bango. On est ensemble, bocontinue kosabonner, bocontinue kopartager. Merci na yo Tracy Mbelenga po, merci na yo Michel Mokokole, Edi Mokokole, merci na yo Eric Katika, le plus propre ya Paris, le plus propre ya Paris, garçon le plus élégant. Merci na yo mpe mpona soutien na yo, merci mpe na yo Tania Mada, étoile d'état, je te salue place Wali. Napesali nabosani nani te, nabosani te, nabosani te JP Lamba ya Marina Luzolo, je te salue place Wali. Boza telema ebele, boza telema ebele, topesi bino bambote place bozali. Blessing Mulamba, Faila Mulamba, je vous salue place bozali na kati ya Belgique. Vie na ngai Evan Tumba na kati ya Anvers, vie na ngai Evan Tumba na kati ya Anvers, topesi bambote place bozali. Vie na ngai prêtre Jimmy Chimanga, porte de la chapelle, babi Paris Bruxelles, Jimmy Chimanga aza. Donc bo continuer toujours kosala kaka nde bosalaka, bo continuer toujours kozala convoitirage epa Jimmy Chimanga, porte de la chapelle. Oza na posa ya passeport na ekoma avant, contacter Jimmy Chimanga, porte de la chapelle, oza mobimba. Sans oublier restaurant Ikote, chez Ikote, Yves la coiffe Ikote, kuna bolia taba taba eleki epa ig ezalaka te. Donc nde na biso taba eleki epa ig ezalaka te, Yves la coiffe Ikote. Merci na bino nyonso tu oyo ozo continue kolanda biso. Merci. Atiela kuna bato bakamera mabe so oyibi kuna lobai mwa boya pia yuma so ya mbe mwa na moko attention nga bakable tu bakamera etozala e alobi ke donc soki bazwa soki eleki po balongola na bango eloko. Baartiste bango baye kela yangani ye wana, eyenga ye wana, eyenga ye wana bango. C'est l'arrivée, c'est l'arrivée, c'est l'arrivée, c'est l'arrivée, c'est l'arrivée ya baartiste bango bakwei. Eyenga ye, eyenga ye, kela yangani ye, kela yangani ye, kela yangani ye. Mobiki mabidi mpe yo, mabidi mpe yo, ye mpe na pointe. Donc baartiste bango oyo, artiste bango oyo bakomi, bakomi événement oyo ezali, ezali, ezali événement yango oyo baartiste bango baye. Kela yangani, kela yangani na mobikisi le 28 juin. Donc aza déjà bien, donc mobikisi yeyo, kela yangani yeyo. Donc Ekweya kaka makambo eyenga eyenga kweya eyenga kweya. Yaka yaka yaka. Yangani. Ya. Ya Ya Mobi. Le 28 juin. Le 28 juin. Yangani kila. Le 28 juin. Le 28 juin. Comme otia bato kamera eloko oyo balinga bayiba yango telefone alobi kaka kamera ezali na bapiaka bato yango emonanaki atiela kuna bato bakamera mabe so oyibi kuna lobai mwa boya pia yuma so ya mbe mwa na moko attention nga bakable tu bakamera etozala e alobi ke donc soki bazwa soki eleki po balongola na bango eloko. Eh ouais. Bon, on est là, nous sommes ici à l'aéroport de Charles de Gaulle. Ah, après, c'est l'artiste, tu veux récupérer l'artiste. Artiste congolais Kela Yangani, Mabidi, Mimi Kabongo, qui encore Aïda, nde bango bazoya lelo deuxième délégation, troisième délégation mpe eya oyo biso nyonso tozela. Bino bozala déjà wana, bozala connecté po bokorater eloko moko te, parce que baartiste na biso le 28 baa na la Mégane Place. La Mégane Place oyo eza salle oyo bakobeta le 28, oyo bakopresser le 28. Tomesana na kobeta taka to makambo ya miziki, donc bakozala wana le 28. Biso tozala na tocontinuer kosomba babillet, bosomba babillet na bino, parce que baartiste bazoya koyenda au grand complet ndenge bolingaka. Troisième délégation babi mpe ezali, troisième délégation ezali Rosa, Rosa, c'est ça, oyo nani, Jérémie, oyo lisusu nani, baza mo ebele ebele ya troisième délégation mosusu mpe ezali oyo bakoya. Mais oyo eza deuxième délégation, déjà baza awa, déjà baza déjà awa. Oyo tomonaki première délégation na di Esobe azalaki wana, Mobikisi azalaki wana. Oyo sikoyo deuxième délégation: Mimika Bongo, Kela Yangani, Mabidi, Eyenga, Mimi e Aida. Bango nde motu tozozela sikoyo, fo bakoma. Troisième délégation mpe ezali, ngai nde nayebisi bino, eza Ronsa, eza Pierrot, eza Jérémie, eza Vie de loin, qui encore. Donc bango wana troisième délégation oyo bakoya, bango wana. Donc bino déjà oyo déjà bosombi babillet, boyeba déjà ke artiste yango baa déjà na pays. Troisième délégation mpe oyo ezoya, boyeba déjà ke non, délégation eza mobimba. Donc nini eza ya kitoko mpenza, donc bakosala bino nini moko ya kitoko, oyo ya bien, oyo bino moko bosentir ke non, je eza kitoko. Biso toyaka na aéroport po toyamba bandeko na biso nde tosala mosala kaka ndenge tomesana kosala, parce que toya na aéroport. Na aéroport toyoka bango, tozela bango le temps bazwa bagage na bango. On est ensemble, bocontinuer kos'abonner, bocontinuer kopartager. Merci na yo Tracy Mbelenga po, merci na yo Michel Mokokole, Edi Mokokole, merci na yo Eric Katika, le plus propre ya Paris, le plus propre ya Paris, garçon le plus élégant. Merci na yo mpe mpona soutien na yo. Merci mpe na yo Tania Mada, étoile d'état, je te salue place oali. Napesali, nabosani nani te, nabosani te, nabosani te JP Lamba ya Marina Luzolo, je te salue place oali. Boza telema ebele, boza telema ebele, topesi bino bambote place bozali. Blessing Mulamba, Faila Mulamba, je vous salue place bozali na kati ya Belgique. Vie na ngai Evan Tumba na kati ya Anvers, vie na ngai Evan Tumba na kati ya Anvers, topesi bambote place ozali. Vie na ngai prêtre Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle, babi Paris, Bruxelles, Jimmy Chimanga aza wana. Donc bocontinuer toujours kosala ka nde bosalaka, bocontinuer toujours kozala convoiturage epa Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Oza na mposa ya passeport na yo ekoma avant, contacte Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Boza mobimba, sans oublier restaurant Ikote, chez Ikote Yves la coiffe Ikote. Kuna bolia taba, taba eleki epa ig ezalaka te. Donc nde na biso, taba eleki epa ig ezalaka te. Yves la coiffe Ikote, merci na bino nyonso tu oyo ozocontinuer kolanda biso. Merci.